Bonjour la famille, c'est avec plaisir na la bino ba makambo ya bien makasi. Toujours avec ya ba analyse. Yango na kosenga na bino toujours boza la crochet, boza la wana parce que analyse boza la kitoko, boko sepela nango. Na lingina lobela mingi disparition. Il y a pire au sur les marchés et Bungi disparaît. Et Bungi est comme porté disparu. Avec Nzem, il faut nous féliciter. Ndeko Nabiso, roga avec Nzem, on est beaucoup. Ndengezako, Kendezako, Tambola bien. Une chasseur qui est kati carton, qui fait sautant. Roga parmi Banzembo, Oyo Abimisa. Je pense que Oyo, qualité artistique, Nzembo, Oyo beaucoup. Et ça vraiment d'une qualité exceptionnelle. Vidéographie naïe exceptionnelle. Danse nabango exceptionnelle. En tout cas, c'est du lourd. Façon si Kaelo les agos nazago c'est planango. Bah, musicien abiso au mieux sur les lots. Bah, mémé libiso. Bah, musique traditionnelle. Et ça la de Bordeaux le Koufa. Nanyo yo roga avec Fali Poupa. Roga Nzembo qui. Toko, vraiment dans ce qui toko, ce que nous avons à l'ingia à contredire ma kambouana, à zana ma kambounaye. Et là, on a toujours na batou, au bazar, on se prend la bonne musique. Banzembo ya boende, banzembo ya ko télécharger, banzembo ya ko talaka, ya ko streamer, pour la kisa monde à tcheke Afrique, tozana ma kambo, tozana kilti, tozana ba tradition moko boye, oyo vraiment. Ça fait des choses qui sont chères depuis que vous avez eu le Kango. Vous avez eu le Kango, vous avez eu 3-4 fois pour autant. Vous avez eu le Fali, vous avez eu le Fali avec Nzembo na yanzo to Oezako. Et lobby si toi, et lobby si batou et belé, Nazoya Nango. Roga après ma Kamba, roga, il faut la zone de la Nango, on a vu ça. Fait rigola avec Nzembo Pyroman, Oyo et Bungi na marché. Ezoyo kanate, on dirait babimisi yango na YouTube, ezoyo kanate juste ebungi. Fote ya nini, fote ya bakomele sa. Bao baza kolobela fere, bango nyoso batu ya nzala, baebi musala te, batanga te, baza na tekniki ya kosala marketing te. Apare manager ya fere gola, communication ya fere gola, se futi, se defutezi. Communication mubumba, ezana futezi na kati. Ko bandela soki na ndeshe fwa ya komunika, aza chaje na komunikasyon, ti na ba muti ya souk. Tala batu baza kwa nture kosa la marketing ya feri. Bazoya na marketing na nini kolobe la miziki ya feri gola, baza kwa klashe kaka Fali. Fali Nzembo neza biente Nzembo. Bosi kabino Nzembo nini eza kitoko. Nzembo nini oyo boza nango ya kitoko, boza kwa yako lakisa batu eza kitoko. Nzembo ezate. Nzembo oyo boza kwa kritike nzoto. Nzembo oyo boza kofinga nzoto e baleye makambu nyoso ya feri na mzela e baleye piroman eza koyoka na lisusu te. Pourquoi? Parce que bino bazoba bayuma bavoyu ba imbecile, je m'excuse koloba yango, boza ko se permettre ko ya kobebisa la feri gola marketing. Olye bolobe la marketing ya fait rigola. Boza kozwa plus de 40 minutes. So mouto asali emisyon ya 30 minutes. 20 minutes se botali penana monte. 20 minutes. Eza kufinga Fali, aza yuma. Fali aza pede. Fali abuma soki nani. Batu bando kiba nani. Fali atika la jame kufinga bino. Paske atala kabino te. Boza nivou na yete. Mutu mingi atakaka. Mutu ya nivou na ye kategori na ye. Sebo mwani falaza ukipe bino te. Seke boza nivou na yete. Soki bino boza kolanda. Kolande la Fali. Eza kola kisete boza sima na ye. Yango boza kolanda nzela na ye. Boza makelele. Na oti komona koyoka ba denzembu ya fere gola. Batu bache na YouTube. Nzembo embaki na TIC, soki TIC. Eza titre nango soki alo. Eza deja na YouTube. Eza na batu ba ona lobaka baza pembeni ya feri gola. Na nzembo mususu pe moko boya rumba. Baza koiba ba nzembo deja, baza ko chango na YouTube. Pourquoi makamana eza ko salema? Organisation ezate, contrôle ezate, laisser aller eza ebele wana.
yango banzembo muto asali banzembo ne azo yemba banzembo ebimi mais eza déjà na YouTube eza déjà partout partagé. Pourquoi babolole batondi wana okomona muto lokola zoba ya Mark House azoya azofinga mais olie a organisé snini nini shebango a organisé ndaku na bango. Pourquoi bafute ba makamu yo seza kobima olie organisé ndenge nini nakosala communication parce que yaza mukolo koleka ba petit petit wana nyonso olie a organisé alak sabango makambo akolobaka nini ne faut pas koloba ye azokotaka ye numéro 1 na buzoba pendant que bazako se distrait na makambo wana banzembu nyonso ya faire gola bazako sala nini batu bazako iba yango batu wapi ne bazako iba kaka batu wo baza pembeni bao baza sasa kobomba ba muziki ya faire bango bazako bimisa yango sika bozako espere faire akozwa mbongo akotelecharger sika bato sito yoki nzembo emi na soki na tesi alo wana nzembo soki wana nde penza world soki wana nde irbeno yo faire gola yena ngo je vous jure akende kozongela rumba soki wana nde pena oto yoki ya alo ayembe na tesi eza alo eza deja na ba YouTube soki yango nde nzembo faire azongela rumba parce que tesi soki azana mungongo dom era za koyemba batu bameseni naye na ba, na nini na rythme wana era za koyemba zo sentir mungongo fere golo ndire baza kolia ye na nzembu na ye moko baza ko dindisa ye na nzembu na ye moko epi boza koloba meilleur chanteur boyoka nzembu wana esika tesi ayembi epi boyoka esika fere ayembi olie bosala moya ko organiser biloko wana bosala moya ko bomba makambo boyebi makati makambo za ko bimalibanda. Pourquoi imbécilité eza wana batu bazangi mayele batu batondika na buzoba muto aza kolala aza kokanisa ko yako kritike kaka fali au moment où je vous parle yaza kobundisa na batu ya libanda makambu fali aza kosala azo asinye contrat na mwasi moko boye baza kobibimisa nini nzembo mususu ya nzembo singe moko ko bima yena mwasi mususu mwasi ndaza ko negosie ba kende ko yemba boza kosala bane ba makambo oyo ba kritiki ya pamba faleza kozwa ba kontra soki bomoni ke bino boza penza danger bino boza makasi bola kisaba nombre ya kontra na bino sika na zongeli nini oyo nzoto ya fali ya fali pupona lobaki na zolo bela fali na nzembo na nyoyo ya roga sika fali pupensika na za kumona ke ki supremasi na ye kote ba musicien ebele ya Kongo sika 5e generation na ye fali ba aza suna droit kozala ya kosala ka competition na batu wana aza susu na droit wana te puisque nzembu kaka boza koloba eza na tina te nzembu boza kofinga eye ko balaye eko ebalaye makambu nyoso o boza kolobela keza vresha eloko nini penza boyoki na nzembu ya fere gola wana eloko nini boyoki penza leso bobike texte za makasi eloko nini boyembi boyoki na nzembu wana eza ka bolingo. Me boza ko kritike nzembu ya falipu pa bolingo kaka. Bolobi ya zoe mbaka bolingo, tuju bolingo. E bongo nzembu ya piromani za bolingo te. Kaka bolingo. Kozanga koyeba. Kozanga ideoloji. Kozanga argima. Yangoza kozongi sabino sima. Fali a deside ko valorize shebango. Fali a deside ko valorize kiltir na bango. Fali a décidé ko sala mix ko sala mélange ya munoko amboka na ki urbain na musique urbaine yango boza koyoka nzembo wana boza koyoka son mutu na mutu eloko na sepeli nango na tikali jamais koyoka mutu alobi son wana eza bien te batu nyonso baza koloba rythme eza bien mutu nyonso komi ko diembela na texte bino boyebi ko sala ba ko composer nzembo mutu nina koleka wana bia hivi kukompoze nzembo. Eloko na eko ndimasika. Fali era za ukota studio asaka nakate. Soki aza nakati ya studio. Aza kose prepare ya kose kase. Ifo ableka. Aleka bino nyoso. Yango era za koleka bino. Boza bukomi milelo. Bukomi bilela lela. Biloba loba. Tala muninga na bino. Bobandaki na e place moko. Bino batu boza kolobela fere gola tu moma. Boyebi esika fere na fali babandaki. Babandaki deja depuis kala.
Mais tala sika ekare komi mulai. Tala sika batiki feri. Feri atika le mutu akufinga kaka. Ye mutu akoma na ingana za wenge. Makamu nyoso kaka. Ngana za kofotater. Mefali. Azana bino. Alobi yaka tosa la kompetisyon. Ya yena droit chemin. Yo oyena sa se interdit. Boza wapi lelo. Boza wapi lelo. Oleki e pa papi mama olobi o yebi nzembo ya falite. Oyebi na album na yete. Mechancete ya nenge wana. Un Congolais, mutu a yebi falibye, oyebi ba nzembo na ye. Oyemba nzembo na ye ya farmasi. Na nini soki na monde arabe. Me oyebi olobi oyebi ata nzembo na ye mokote. Kele mechancete. Era keneke kosala bikomisa album na ye. Oyeba ki ozala ki wana na kartye la te. Molobi ata album na ye mokote oyebi. Kele mechancete. Sika mutu ako supporte yo na ndenge nini e ozana mecha. Ozana nu mecha avere batu. Mekaka yo fere gola mutu aliboso. Ko lekaneti victime. Ko se victimize na makambu nyoso. Yo mutu aliboso ko nye batu. Yo mutu aliboso ko boya batu. Me oza ko leka ko se victimize ke batu balinga kayote. Balinga kabasa la yo mabe. Ifo ko asime ko za la mubali. Il faut qu'on s'imène na makambo ya boza ko sala puisque na minute oyo boza na makambo ya musique tellement que musique ezate boza li sous na loka ko prouver te bokomi ingénieur azola ki sa mapango ya faire rigola ingénieur azola ki sa boy musique na mapango eza des choses différentes soki oza musicien zala musicien la ki sa talent na yo na musique la ki sa force na yo na musique musique ezaka ko yemba te. Musique ezana makambo ebele na kati. Inclut orchestration, ba rythme, ba mélodie. Fali boza ko finga ye, maza ko bina bien, azana ba mélodie na ye, azako ko tremousse basi. Azana elegance, azako tel, azako ko kende ko tele malbosu basi, boza ko mona ke basi baza ko lula basi baza ko ganga. Mais boza ko finga ye toujours. Azako ko kipe binote. Boza ko finga ye aza kokipe binote. Avec nzembo traditionnel kaka. Alobi abimisa ngo depuis 3 ans menan no bimate. Depuis, aza nango kaka abimisa ngo kaka boye. Boza e kapable a kolobela piroman. Ko bimisa ngo kaka e kapable a kolobela piroman. Bokomi batu moko ondire piroman eza nzembo ya ane pase. Ondire nzembo ango eza ba deza pase. Pandake eza nzembo eza kutu na ba, eza kana demwa. Ezo kende demwa. Nzembo ya sika. Me boza incapable ya kosale lango promotion. Nzembo ya sika. Boza capable te ya kosale lango ata marketing. Kaka kufinga kabatu. Kaka kufinga kabatu. Kufinga eza arme ya ba feble. Vientone wera sona yemba yango. Na temwanyaji. Kufinga eza arme ya ba feble. Lakisa bulo na yo. Lakisa palmares na yo. Na makamyo zako sala. Fali bozako finga ye. Bozako lobela ba evre na ye. C'est ça. Musala na ye. Bozako lobela musala na ye. Eza la bien. Eza la mabe. Nazako la kisango na batu. Bino bo sepela na ngote. Eza na batu bazako sepela na ngo. Bo linga yangote. Eza na batu bazako linga yango. Eza veritoye kotika la wana. Bolinga te ba verite yango wana. Fali azana dimension mususu, azana niveau mususu, ba rythme ya mzembo na nyoso eza ko sepelisa batu. Bino batu boza ko kofonde monotonie na kolobela ngo isusu te na sina lobela ki yango. Boba ndaka kutanga pe ba dictionnaire yango balobaka soki musicien soki Congolais ba ni ba bombele likambo ba changu na livre. Bino se bo bloke momoko. Boyeba ka pe tina na ngote. Boya ka même temps na moto kolobela likambo. Sako yeba tina karotik. Sako yeba valere na ngo. Eloku kaka monotoni. Esene eza kom munoko ya lelote. Eza moya sikate. Sa se la depuis longtemps. Nozo mwana ba intellectuelle pe baza koleka. Kaka pona koya koloba. Paske baza oblige ya koya koloba mabe ya fali. Ba intellectuelle minene minene. Batanga soa diza bato efasik. Bazo leka. Koloba ba erone, ba vrate kaka. Pona kaka kona, pona ko destabilize nzembo ya moninga. Pandake baza kotuna batu ya fali pupa. Soki ba ebi, basi ba yoki piroman. Bangonis baza loba, abeta ki bien. Coup de chapeau. Me bino boza ne kapasite ya koloba likambwana. Boza mayele te.
boza ba jalou, boza mitema mabe, bo bongi penza na nini na promotion ata ya mutu moko te. Na to sali tropo na ko sali sa, me boza ba ingra, boza ko niye force ya batu misusu. To zè ko sali la promotion, nana zè ko loba toujours. Na sepeli na makambo wa falite pona, pona nini, tokos de. Na tika la jame kolo balika mususu. Kaka pona tokos de, mbola ndaba video na nganyosu. Pona tokos de. Na kritika falina ndenge yosu pona tokos de. Wana lukutama be. Na kritika falina ndenge pona tokos de. Malgre kritik nanga, azana ba kontra. Malgre kritik nanga, azali boso, azo kende li boso, abimi meyere Afrique. Malgre kritik nanga, azozo ba kontra. Azako beta ba libanda. Sika ena na fani na bandi koyoka sako yoka bilobela na ba ya batu bazako ambrier u bandi koyoka nzembu lokola witche merveille oyoki nzembu lokola amore soko yoki un coup nzembu wana nzembu kitoko surtout ngana komi ko sepela na nzembu oyo juste une fois eza nzembu kitoko mais mukomona ka mutu moko boya auti soki wapi auti kola muka asia melaki ba bombe na ye Ayeko finga. Ayeko kriche. Soki osabonete ozandoki. Abonete wawa. Soki opartaje pete ozandoki. Soki olike te ozandoki. Foko olike video. Foko partaje. Foko osabone. Makambo oyo ekosuka awa te. Foko osala promosyo ya fali na ndenge ya nyama. Ifo fali penza azwa afrima. Soki penza mbe asungi ya kendatana nini oyo. Na grami ya wari. Azwa yango. Telemaki asali mingi. Il a droit na makambuana asali mingi azana droit ya grammy soki ezako kende ko swani sabato ya biti to kende ko biti ko swani sabango puisque fali asia travailler mingi azana droit ko zwa trophée wana on est dans le bon je vous aime trop mubake mzuri muyomba ya batoto bravo.